près, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Amen. Kolo Yesu topamboli yo, kolo Yesu totomboli kombo na yo likolo ba kombo nyonso. Kombo moko ezali te na sia mokili awa kaka kombo na yo, yo kozali Nzambe, yo kozali le tout puissant. Oui, tout puissant est ton nom. Toi qui as dit à Lazare sort, il est sorti 4 jours après. Qui peut faire ça si ce n'est que toi? Parce que yo de okela batu, yo dozana bomo ya batu na maboko na yo. Ozali Nzambe, Nzambe munene koleka. Oh Seigneur Dieu, celui dont Esaïe a dit qu'un enfant nous est né, un fils nous est donné, et que toute la terre reposera sur ses épaules. Esaïe obéléo, on l'appellera adorable. Papa, tu célébrer yo, tu commission Nzambe, le kolo aba kombo nyonso de kombo na yo. Tu remercie Penza betale que le lot tokutania wa na pe mabomoi. Mukanda Nzambe zolbe que le souffle de vie t'appartient à toi Dieu et tu en donnes à qui tu veux. Et c'est pili na yo ko pesi biso pe mabomoi lelo. Yango tokutania wa. Tu commission, nous te disons merci parce qu'on ne l'a pas mérité. Jésus, chez toi, on ne mérite rien. Tout est grâce. C'est une grâce. C'est une grâce. Yangwana, topamboli kombo na yo. Ça, c'est une présence dans la église. Zambe konza kilto ya lelo. Dirige kilto ya lelo. Na kombo na yo tozali kobebisa esprit nyonso tout d'opposition na kombo na Yesu Christo. Tout esprit qui ne confesse pas ton nom, Zambé, n'a rendu ni les sans effet, n'a paralysé ou n'a bébissé n'a compris na Jésus Christ. C'est le nom qui est au-dessus de tous les noms. Zambé. Remplis-nous de ton onction, remplis-nous de ta parole. Parce que nous allons parler de ta part, Zambé. Toloba, degyo kosepela toloba. Alors, tiama loba na kati na biso. Topambo la bana na yo, na kombo na yo. Onyo soto koloba Zambé, et impacté ba mpeba bika. Parce que le wiki ko tindele ki bango liloba et bikisa ki bango. Tika ke loko mukembo masanzolo ezalobe le pa na yo mokonzi na bakonzi. Na kombo na Yesu Kristo tu sabri bongo. Amen. Ok, tovandi. Bana Nzambe tovandi. Lelo tozali ko continuer pe na kanisi na ngola Nzambe kusukisa. Sujet otobandaki dimanche. Tosukaki yango na katikati tobandaki me tosikisaki te tosikisaki na katikati ezali tobandaki kolobela Esther. Fallait toyeba ke Esther oyo mokanda ya Nzambe ezoloba Esther yango asali nini makambo Esther eza ndenge nini tolobeli yango mingi kobanda koloba ke Esther oyo wana et bandaki que Esther azalaki moumbu azalaki na oncle na ye Mardoché bakendaki boumbu kokenda bakendaki boumbu wana finalement mwasi ya roi ayeko sala mbeba vachi ayeko sala mbeba na roi ayeko benga na ye le babengeni sikoyo ye moko roi sikoyo esengeli sikoyo abala mwasi mususu bayeko sala communiquer na bamboka mobimba nyonso tu bato baluka une fille de belle de figure vierge pona roi abalaye. C'est dans ce cadre là que Esther sikoyo ayepe kokota na mulongwana bayepe kopona ye parce que zeleki te que bato bakokende ko s'inscrire bazoya batalio bamoni que non ozali kitoko bazuyo bamemiyo baimaki basi ebele plus de 600 pour que bapona na katikati wana moko ya kokoma mwasi ya roi le baimaki bango Esther a bénéficié ya faveur ya Nzambe faveur ya Nzambe wana nde esali que finalement moto ya bandeki koyamba bafi wana kopesi bango mai basokola azalaki na faveur ya Esther botala ndenge Esther azwi faveur wana ezalaki sikoyo
l'air bani makambongo 6 mois ezalaki pona mutozo ba soin et puis 6 mois mosusu pour que ba pakole ba mafuta à côté par roi. Donc toute une année avant à côté par roi. Ezalaki siko siko muto à côté par roi OK na poko et puis abimi na tongo. Batikali na roi pendant toutes ces batangwana. Ce qui roi se peli na yo akobengisa yo. Ce qui roi se peli na yote akobengisa yote au moins que bon roi a se peli na ngate ozongi na yo. Bana basi babana ko le kandengo wana ti ya kumaki turi ya Esther. Le Esther a côté ne kaka basi banyuso bana okota na poko epa ya roi. Roi ayeko se peli na ye. Ce qui roi se peli na yo ko salenini akozasiko couronne. Couronne ya balati sakabaren. Azuango alatisaki Esther. Lera alatisaki Esther machesili. Bana baso bana ko sana mulongo baso ba mebite. Boso ngana bino roi asa choisir moi sina nani Esther. Botala Esther siko lera komaki wana Mardochai bisaki abi koloba origine na yote. Koloba te ke yoza mu yoda. Koloba te ata okutaina batu kolobisi bango eloko mokote. Eloko wana pesa li très important pour bana nzambe baye bango la discrétion. Dans le bakile makambo na bamate mususu kolobake makambo mususu ya bande komibali bande kubase bebaka par marque ya discrétion motema moto okoko kubomba likambo te na motema or eloko bisa na motema na noko na yo nde koki ko compliquer vie na yo. Il faut que la discret zamba lingaka pe discrétion makasi boyebaki zamba tamu boya guérir un malade. Aibisa bibon kende soki batuni kolbate kenga mutuna bixi na ebita soki bebi verset wa zamba pa lingaka discrétion ezalaki pe roi moko boye roi Ezekias azalaki na bumengo ebele baye kotala ye na roi mususu atindaki batu baye kotala pa azalaki malade le baye kotala roi Ezekias ole bavanda na salon makambo esile bazonga roi wana Ezekias ko ya bibon boya na telespiri bomengo na ngai ayeko kende bango tina cave tala ba or tala biloko tala place bomengo na ngai nyonso yango bato bateli ba roi vous êtes riche hein oui na ça riche botala biloko ebele nengwana lesko bato na bayimba kei zamba ebisa Ezekias à travers prophète abi yo ngana piso bomengo ozo lekisango bato lekiswana bakoya kopie yo botala ndenge bato wana roi ya mboka mususu mutatindaki bango baya kotela Ezekias asaki malade lere bazongi bayebisi roi wana oui toti kotela Ezekias azaki malade mais sima ye kolakisi biso bomengo ya roi yo oza rien yo lobakokoza na or lobakokoza na jama tokuti epa Ezekias aki kolakisi biso na cave na ye montagne ya ba or montagne ya ba jama robi ya solo oui ya solo ok tout ça le programme tokende kopier yango baye kosala programme baye kopier yango bomoni maka ya discrétion alongwaki oli afandanye aibisi batwana boya kotala batindaki bino batwana baye koza information botala ne baye kosala. Donc il faut dans la vie koza discret quand les bivi mingi ya bana basi ebeba mariage na bango ebeba likolo ya maka ya discrétion comment na ndeko mwasi nebi baka ibele akutena ndeko moko par le cas d'une fille ana kitambo akutena ndeko moko mobali asepeli na ye bien babandi ko tambola ye ndeko na oteki ba boka mikeli ba ko tambola na ye asiki mpe na mbongo asombili boye bezo tambola bien oli afandanye makambo simba nanu te tala ndenga kolongwa bien bazo cycler na voiture wana soki pe esengo soki pe nini tolike pas boy tozaka na tante na biso to toke na ko pesa mbote ok bon mobali wana azaki prétendant na yazo se prena ya bon ça va toleka kasi botala ndenge ko bazo le kawana ti ba e pas tantine wana ba vandi boy ba ke bwana ba kotie tante boy mikolo ebele wo tu api boy te na wote ko tambole boye o camarade na ngai ayingaba na ngai esengo ya koloba malamu tonton bon siko lera weekend wana tonton bisi $200 apesi tanto wana muto mulili
olia sepela na bapesi bongo bando ki bazalaka bongo soki opesi bongo donc akomona que azana bongo tokange bongo wana. C'est ça avec les sorciers. Tokange bongo wana. Talendenge tantine wana akoya kokotilisa bongo wana molili akoya kobebisa kuboma relation ya fi wana na fiancé ne wana. Na kindoki. Azu mbala boy apesi nga bongo boy seka zana mbongo ebele soki ya bela kekuna akovamba akokuma na mbongo ebele baparane bakosepela baparane bakosala bien bakoya kokende poto mpo na nini tobebisa ngo kufa mbala moko babebisaki libala wana kufa ndenge wana mwana mwasi akomikolera barelation ne comprendre te ndenge nini ebebi boye sikoyo na ndoto nazolata nazomona tante wana ye azobetanga azokabola nga na mobali wana ngabi mezamba alagi soki yende abomeli aluba barelation na ye mutu abisango tante wana ayebaki ndenge nini est-ce que yo mutu okokende koyebisa ye boyeba une chose Satan aza lokola nzambe te Nzambe azali partout au même moment. Zambé, il connaît tout au même moment. C'est ça Dieu. Satan azali partout au même moment. Au comment a Satan pour que aïba makambo yo par exemple dans Bokatel a continue d'ambassadeur. C'est pourquoi mon akokende boy apesi mwana moko kindo na famille tel a ngai moya kozokuna ezate akuluka moya kende place wana akuti mwana tande kwana apesi kindo yo psiko pesa ngai inde konoana facilement parce qu'il ne peut pas. Satan n'est pas Dieu. Dieu est partout à la fois. Zambe ndenge tozana zamba boy azali na kati na yo azali aw azali kona azana mateta azana na Japon azana États-Unis au même moment. Zambe peut akoki ko agir au même moment partout. Gana sengiye tozo solona zambawa moto na Japon zo solona yembala moko moto ya Chine zo solona yem. Donc au même moment Dieu il est immense. Dieu azali multisystème. Dieu n'est pas comparable. Ça c'est notre Dieu. Munene koleka. C'est ça Zambe. Sikoyo même en matière d'information. Et là quoi na possible par exemple mo na sisi na makambani yo. Ou bien na banaka un exemple qu'on a bossa na te. Ngai na kamati nzela na Mbushimai nakendaki miswa kusala naibike na Mbushimai wana nazana ndeko nanga moko azaka ndeko ya famille cousin mais naibika azalaka misala mabe c'est-à-dire azalaka ndoki alors lenga na komi par hasard kaka lenga na zokoma na moniye pourtant na ngaki tele na kusala une semaine kuna na mona ete na ngeke na sala une semaine nanga musala na zonga. Ce que les na komi kuna kaka na aéroport na kotambola bobubu amoni ngai papa woye ngabe na pese pembo tan boye na yakaka o sala mikolo boni abani ko lumkala ba information ngana kosie na bise bon na bite ko mimko na kosala na bina mte ça dépend de une mission ko kende mais ce ko kitana hotel nini. Deuxième question na bise ke na bina noté parce que faut na kita vide na loka hotel na boye ko ibisayi bandeko. J'ai fait toute une semaine. Il fallait ce qu'on ait un dimanche. Botala samedi, n'enge espresso kosangai. Espresso kosangai, bon. Bandek toutes les journées wana. Na vani nanga bien, nazola nanga bien, makabutu bien, musale zo kende bien, nazola la pungi nanga bien. Mo botala na kosa l'erreur, sachant que l'homme nazo voyager, na bon, na benga kaka na ebiseka na zana hôtel tel tout ça. Na ko benga ndeko wana. Boni papa ngabi bando kendeki siko za wapi na ta utala ngabi moya ko ya utala ngaza te pona zobi mena bandeko mais na sanda hotel tel na e ko ibise ko mba hotel o ya yebakite est-ce que mkolo na lalaki Boutoua na tata aye. Je me rappelle encore d'autres na kubosa na terre. Je me retrouve na mesa. Na mesa boyenga na vai na mesa. Ce qu'on a vu coupe ongle, coupe ongle bakata na mazaka. Sikoyo nazali na coupe ongle na zokata mazaka. Sikoyo dokiwana sikoyo tovani na mesa moko. Omoni soko kati lizaka, lizaka yako sotete. Bala moko boye, lizaka na moko boye na kati boye et sotete. Asali liboko a retiré lizaka na ngai. Oh. Kamime, ozo mpona nini? Nandoto pesa. Azwa ngo boye ko gabi pe ozo mpona nini? Abayu le poil kisangaye elimwe. Kaka nandoto. Nazu azwi lizaka boye, lizaka ko azwa ngo boye. Gabi pesa ozo mpona nini?
abayulu boy non il n'y a rien donc elimo na loboko na ye bana mo bwana sotoki na pongabe ah Seigneur azui les zaka na ngai ndokyo azui les zaka na ngai ngabe comme nazana Yesu osala ngai lokote bana mo bwana cotiser na prière eloko bino bosala ka tengwana omoni likamwende ngwana kosakana te ndoki asa mwana na yote donc asa mabe azui les zaka na molili na telbili prière na saluger na sambeli na briser yango na botoli yango na tumbi yango tititi esili na yoko za afio na zongi mais pourquoi kala wana na zeli na mbujimai ayaki kotalanga amonaki place ngana zeleki te alukaki ngai na pesa information ayeba siko ya parti ya barada ne aya kolokalize ngai nda yaki kolokalize ngai donc ndoki azalité que bon azali wana il connaît tout yo moko ndio kopesa information c'est pourquoi on a une information kopesa ndokite garder information secret ndoki pas koyeba te na mwana bande kumwatu mususu akozo mutu na ye fiancé ne bavandi basololi bayoka ine koyebisa ngo mutu te kokasete ke mutu yo koyebisa wana azali favorable na yo akozala mama no azando combien bama bazando kia babisi bana bango na libota na ngamoko j'en connais beaucoup maman bana ne ba souffrir bazo souffrir makambo souffrir nani yango mama na bango nani yango papa na bango yo koyeba te bino bozoka ba mama na papa lokola banzambe okoyeba te zokande yende mutazo bibisa vina yo gardez information au secret kende nango ti soki makambo déjà peut-être resili même à ta voyage to konsiaka à ta voyage okende poto ozui visa tout ça oko salani zone wa avion okay lero ko koma wana ata 2 jours après ko benga oza wapite na za siko na Brésil on voyage le baté te yaki zaki nango brusque biko yo bakante zaleki brusque na yebaki te tout esili akozo so na Brésil ozonga kasi yebisa ya avant okokoma na aéroport bakangi yo passeport ebongi de komoko boye a de donc ya za mwembe yo moto yebi ke oza moto voyage alongwe ayao bazana de komoko boye azui visa ya États-Unis bazoke les États-Unis olia fanda tande ba tumusu bazalaka il faut ibisoyo te bon mikolo na kuzala ata mutatu nete mikolo na kuzala te po nazoke les États-Unis nazoki visa zokende nazokende donc azomona ngo esengo mais les aisengo les zobisa batuwana est-ce que bango bazana esengo lokola yo botala de kwana oyo ezali passeport na ye o ezana visa tambo bazaka na una maboko azokena azotambola akomisko bomoni ba canal ba canal ezalaka na c'est pembeni ya ba avenue ya ba prince ba canal ezalaka na tout moins zela moko boyete alors jour wana mbule betaki ti esili mais soki mbule esili maye kotoka koleka na ba canal talande kwana makambo molili ndenge ezalaka azotambola boye soki esprit ne zwaki ye azui kaka passeport asimbi yango na maboko sikoyo azotambola na canal wana bup passeport glissé na maboko ekei wapi kaka na kamwa na katikati ya canal wana na kokweya na mai ya mbula ezokende wana meba passeport na visa ye akomi kotala bandeko visa na ngai passeport mais okosala nini d'abord po tumbola eloko wana eza pete lere alukaki soki après soki combien de temps aluka bato bakomisa ye mais ateli vide mais maït et c'est le moment où si ekesi kwa eke na kalamu yo komona ngo wapi sikoyo kendo lo bele susu ngai na suivi visa États-Unis na zoke les États-Unis discrétion il faut pas aller discrétion même dans votre vie et le quoi na ebisaka yango bande ko mususu ya basi yo ozo vivre na yo nenkaka et comment mode avant obala vous allez mususu na chéri na yo obo vivaka na ye tamo yo ko bala wana sikoyo obali okeli bala sikoyo yo ko zo fiancé alingi yo na ina bala yo OK ça va le sikoyo avant okotanda kwa libala bosana na ba fiancé le bokutana kwa na bovanda ka okekotale na pokwa yepa yekotalo na pokwa
bosi bosala ta près d'autres sikoyo etikali sikoyo moment ke bobongisa bosala mariage masolo ezalaka ti boke sikoyo bovanda bozosolola ye pa ye kotala bon chéri comment ça va bon bozosolola masolo na bino sikoyo mobali azotuna yo yebisanga na bon tie ma femme je t'aime mobali na yo ya liboso nani omoni question mobali na yo ya liboso nani tie chéri tu sais je t'aime non wana pe mobali na ngai ya liboso le nazaki na campus tout ça mobali na ngai ya liboso bana ovanda wapi te na lemba ok bon wana eza makambo akala tout ça alobiki eza makambo akala bon après ça ozalaki na relation mosusu te oui bon après ça nayebaki garçon mosusu na kitambo place nazalaki kosala bana mpe kosala wana ya kala bongo sikoyo mosusu na kalamu ok eza ya kala azoloba ngo me ozokanisa ke eleki nsima boyokobala na sikoyo na ndeko mwasi bovandi na ndako ya lebala bovandi tout ça 1-2 jours ou bien na 1 mois mwana te moko sikoyo fille sikoyo alinga bima azosomba ene bon chéri nakena na lemba sikoyo lelo ayebisa lemba wana ndeko akanisi ke ezali place mobali ne ya liboso bongo yango yo okende place mosusu te kaka lemba omoni sikoyo ye akanisi alobi lemba mpo na nini parce que yo ibisaki eke mobali na liboso aza na lemba mokolo mosusu boyo nga nake bandala yo okenda kaka lemba bandala na kitabu sikoyo azorapele yo basheri no ozalaki bango liboso wana mpo nana ayebaki yango ndenge nini nana ayebisaki ye estce ayebisaki yo oyebise makambo bongo nde bomi koleka makambo kaka bino moko lelo wana kisheri eza susu te mobali asiliki ekomi sikoyo leli sikoyo akoyebiso kaka ndenge wana ofandi nye mokolo mosusu sikoyo lelinga okende bandala okoyebiso kolinga okende bandala okokosa ye oyo nazokende ngaliem pour ke okende bandala ekomi sikoyo obanda kokosa tout ça pourquoi parce que manque de discrétion yo obali na mobali na yo bokutani na mobali na yo vi na bino ebandi kaka leli bokutani wana bozokende liboso boye te est-ce que passé na yo esengeli obanda kotandele na mesa kata yo moko. Et puis, les gens ont tendu les passer ne wana. Yo kuto zana courage à butuna yeteke, yo pe moi suna li bosonani, butuna répéter, bozo kasoni. Hein? Bon moni. Yo kutuna yete, mais ya kutuna yo ko répondre ce que sima mikolo et yo ko balokela yo. Marque ya discrétion. Vous balani, vous fandi, vous bandi ko vivre, so mbana tuni mbana ngai bosoni, chérie. Makambo akale za akala tukutani sikoyo tobani fina biso sikoyo makambo akale wana ngai na bosa nango ko rappeler ngai vie ya passé te pour eza vie moko boye ezo blesser ngai pardon chérie je t'en prie ko rappeler ngai te c'est clair non est-ce que ça réponse à ma bé alors pour la deuxième fois on dit pardon chérie pardon ngai na zana passé na ngai zaka kale tobandi na yo esili a insister yo pour insister. Et s'il peut, la Bible écoute résister au diable, parce que toi, il y a des gens qui sont diable. Il y a des gens qui sont c'est mon monsieur qui est retourné. C'est là qu'il n'aime pas la bonne. Il y a des gens 12. Il y a des gens 20. Parce qu'on y est Koloba. Il y a 40, il y a 5. Les rois c'est 80. Donc il y a combien pas 20 80. Donc on a balakio ils allaient qu'à chéri. Donc la discrétion elle est très importante. Il y a un peu la raison que le matin la besoin donc exemple sur mon secrétaire Mardoché nani IBC nani Esther les roseaux que de puna na makabwa roi koloba origine na yote. Parce que ce qui a l'origine, c'est que ngana za juif, ngana zali esclave. Est-ce que esclave a quoi la roi? Atayomo. Non, yo za esclave. Non, te yo lo wana mulongo. Alors bakite makambo kaza esclave, alors bakite makambo za juif te. Abiso batuni okolo bate.
Les pays à Québec, on est à Québec, on a calé Bakutana Tana Milongo, on a côté paroi. Comment ça va? Toi, tu viens d'où? Non, non, moi je suis. Non, mais ton origine, oh, mon origine, moi, Ganazali à Yes. On le vika comme au barré, Kakande, on a zali à Yes. Nazana origine était. Tu viens au Nini, tu viens à Yes. Mutalinga, le Banga, tu viens à Yes, tu viens à Muni, Yonagali Kamuni, tu viens à Yes. Alors, l'origine a été Makamu Pessil. Voilà comment Dengeni a éco Kendeti, a éco bal, a éco bal à roi, a éco fan de roi malam. Il s'est fait alors que, Tamoko Boye, Banani Aman, Wazali Premier ministre, a éco Lingani Sikoyo, a éco Linga, chaque fois Zoleka, a Zolinga, Batelema, Baseki Papeske le sac, Batel Batios to Batelema, adorer. Ce qu'on a quatre ans Mardoché, il y a un juif. Totanga ki mile version na l'elma le bike ngai na koki ko adorer mutute ngana adora kaka nzambe premier ministre leki batu yoso to bazo telema ya afanye kaka mais pourquoi yo azodere tabite ngai coutume na ngai na adora kaka nzambe na ko adorer mutu mususte ti roi nani premier ministre na amana ekosilika ne rasiliki mbana moko abi bon mutangona nango ya vinko telema te oyelingi ko adorer te batu yoso bazo telema ya zo telema te babite ya zalaka ne juif comme ne Mardoché OK comme ça bongo ngasi ko na koboma ba juif nyos aketi e pa roi ake faire signer mukande pa roi ba juif bazana kotimi na bango ya mabe ba dinga ko telema te ko adorer ba consité donc to boma ba juif nyos to ya mboka na biso comme ça ngana ko pesa impôt ebele roi bi alléluia ko pesa nga impôt ebele abi impôt ebele mutina moto ba futo $10,000 roi andimi a signé décret ça qui a eu importance à décret wan les décret est-ce que ba publiango que mukolo songolo ya mois de décembre le 13 décret zolo ba que mutu nyoso tout placé azali ce qui voisin les juifs abomaye abote biloko nayi ou azali juif abomaye abote biloko nayi kaka bongo les ba passer décret wana Mardoché a yeko kelika décret wana bi biso ministre ba juif ba ko bombi biso dès quoi que pas Esther makambo yo yoko yango Esther kutayeba gite habitin makambo ezala ba juif nyos tout ce ko yo bazobo mabango pona nini habitin parce que roi a signé décret ba faire signer décret na Aman que ba juif nyos kende yibisa roi Esther abi ngayawa bien que na sa reine ngana ko kende pa roi te sur roi abengi singate il faut yemo so ka bengi singande ngai na kei aussi longtemps ka bengi singate ngana ko kende tabi ko sala bongo te Esther webite peut-être que c'est kaka pona bongo de zamba se ko comme pa ya roi soko seli bongo te to ko fa biso nyonso Esther abi bon so il comme zande ngwana to sala gêne. C'est ainsi que ayeko décréter gêne abi bino nyonso to ba juif nyonso to bo sala gêne il y a 3 jours ngape na ko sala gêne il y a 3 jours. Après wana skoyo de na kuza force na kotepa ya roi de mukolo na baseli gêne ti 3 jours quelle fois après 3 jours wana de version de tangaki oui le bike na Esther 4:16 Esther 4:16 oko pasiango 4:16 de skoyo ayeko loba lubi ngai na kokote pa roi le na kokote pa roi en tout cas malgré la loi j'entraîne malgré loi ezolo bake okokende pas roi te suka bengisiote malgré loi wana ngai na kokende mais qu'est-ce qui a donné force à Esther kokende jeune parce que les rassembler jeune abika zokende kone muta zokende na Yesu alors avec la puissance du Saint-Esprit azana ngonde akokende sko okota ngwe pa roi botela nenga zokende après 3 jours a telemi sikoyo akoti na cour ya roi cour ezali lokola eza cour ndenge zalaka ndako eza kone liboso Laisse qu'on roi moni et kabibi na cour parce que nous besoin que ce que moi c'est à côté na cour roi bengi était ba kubomai les roi moni kaka Esther kuna bengi reine venez avec one man mo boy attendre les step c'est-à-dire que bateau na bango ya ba roi bala mo bo bateau bakanisi ba kubomai non mube donc mube ko kufaki mukolo wana ni ne bomaki mube kwana c'est Dieu qui l'a tué. Ubekwa ne kufaki grâce à jeune s'imagine zana ne nzambe ubekwe kufaki le ubekwe kufi baramugo boya bengi sirène alors il a biloko mibale biloko misa tu faut retenir ce que les 100 000 ya ko retenir la première leçon
pour nous avoir cochité, c'est les 3 leçons, voire même 4 leçons. Leçon du bossé, c'est que ne regarde pas où tu viens. Talent de commencer Esther, azalaki nani, azalaki muumbu. Ki muumbu na ye alongene ki muumbu akomina ni reine mwasa mukozi. Yeba kendengo zawana, dengo tozana katika chao. Ne vous en faites pas. Ba ministre bazali ao. Ba to minele bazali na kati na biso ao. Na bosana ki papa, o rappelé ngai dimanche passé oyo. Mwana suko nga na assemblée maman moko yaki na mwana na assemblée pona mwana na ye bébé. Okoko se rappeler hein dimanche oyo dimanche asuka oyo. On se rappeler hein non encore se rappeler le dernier bébé on a assemblée pona ye. Oyibi mama wana ah OK. Okoko benga ya tukta na ye aya na bébé na ye. Ah. Alors, sikoyo reine basali jeune il y a 3 jours sima ba yeko kende pas ya roi. Le la pas roi. Il y a 3 choses qu'il faut retenir. Ne regarde pas d'où tu viens. Il y a esclave akomaki mosi roi, akomaki reine. Na katikati na biso to zaboy. Ne vous en faites pas. Ba reine ne peut bazali ao. Est-ce que les yemoko Esther avant de paner a couvert qu'au 15 jours à quoi comme moi roi. Mais cette possibilité là est pessemele qui est possibilité ne peut pessemele bino. Ne vous en faites pas. Na katikati biso na bantu zaba ba ministre peut bazana na katia. Baza peut na katia. Batumine ne peut bazana na katia na bino. Bondi mayango. Bondi mayango je vous le dis. Bazali na katia. Et donc on a na pesa exemple là na pesa bino exemple là encore maman na kasi maman azolanda te peut-être so azolanda kanga miso na bisa ki maman ke ngai il fut un moment na vie na ngai nazo sala poubelle na lobaka ngwa pa poubelle ozaka na potwana obini bato baleka kana bibende azolukuta bibende azokende koteka boy bien ngote. Ah, na potope, moi j'ai fait ça. Nazo kende boye, ba poubelle wana place bien, na fouiller boye, na moni elo que les bébés na ju boye, na popolango, na tena sac, na teki pour avoir quelque chose. J'ai fait ça. Je vous l'ai dit, j'ai fait ça. Je fais le pousse-pousseur, ngai, le lo, bazobenga ngai DG, bazobenga ngai patron, bazobenga mais j'ai fait ça. Est-ce que le lo nazaka na viwana? Mais qu'est-ce qui te dit que yo peut changer te? Yo peut, on zamba sali pour nangai, asa la pe pour na yo. Ce que vous connaissez, yo kutika la gwa kwana na boy longola makaniswana na mutuno na kombo na Yesu Kristo. Tu peux changer du jour au lendemain. Nazo biso bino makambo solo. Zamba zamunene, zamba saline alokotaka. C'est ce qui est passé pour Esther. Maintenant, il faut qu'on aille dans Zambé. C'est ainsi que la Bible est sur Dieu fait faveur à qui il veut, mais il faut qu'on aille dans Zambé. C'est ça. Donc, et il faut que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment bien. C'est ça ce que dit la parole, non? Balbi, toutes choses concourent à ceux qui aiment Dieu. Donc, c'est-à-dire que toutes choses ne concourent pas à tout le monde. Ça concourt à qui? À ceux qui aiment Dieu. Il faut d'abord aller au Linga Zambé, donc au Linga Zambé, où vous vendez les boyers. Mais, il concourt à l'église. Mais il faut aller au Linga Zambé. Mais quand c'était que Batuyo surtout Bayaka na l'église, à Balingi Zambé, na Katikacha wa sorcier Bazali, na Katikacha wa Doki Bazali. Alors, il faut faire confiance dans moto za pembe na wana parce que azol Zambé, alléluia, anixi mutuboyo. Wa yo kanisike oya sana nguya keba. Confiance na mutute papa, confiance na mutute. N'est-ce pas que bayi baka peba fo téléphone nao. Mutu wana oya ko ba téléphone, ya yiki ko sambela. Ya yiki ko tala kaka soki mo occasion zela ayibi téléphone. Nazana mère nangai matanga ezalaki na masini. Akei mati. Donc matanga ezene ba yibike ba mama bavanda kana sina ba matanga wana. Yesu ko yake abifanya na matanga. Pour matanga ko yeba teke o yazalinde kwa mobali, yazalinde kwa mwasi, wazate o mona kaka batu bafani fani wana. Ezaka bono bana matanga. Leli Yesu ko afandi place ne wana.
azotala kaka azosive mouvement ya bamama na mabasaka na bango akoya mpe jour ya liboso mpe afandi mpo bomesa na ye ya mibale mpe aye afandi le bazolelwa na ye mpe azolela ya lokuta wana me azotala kaka oyo amonike mama oyo asaka wana eza ya bien wana ta moko boye 3e jour amoni kaka mama moko boye adeplace et puis lere aza wana azobana kosulisa bino mpo bato mosusu bamoneke bomeseni boye ensemble boza bato bamama bakoma na technique moko azosolisa yo baninga mosusu bazokanisake boye bani boza bandeko lesiko oyo kotelema oke ata nsima ndako toilette boye bana moko boye azwi saki na yo abimi akei lere wana sikoyo akozanga wana saki na yo ezalaka te ezalaki na ndeko nayo ezalaka ndeko na nga te mais ye bozalaki na ye wa luka saki ekenda nango makambo wana boyebi yango te mama wana ayaki matanga bilenge mpe bozali awa ebele baya bamosusu bayaka awa bayeli église te aye kotala kaka mouvement aye po abwakela pasteur baflèche sans effet na yo na kombo na yesu kristo flèche wana ye ezongeli yo alors eloko sikoyo ifo koyeba ke ndenge ozali wana Nzambe azali na projet ya bien mpo na yo tikala kaka na Nzambe linga Nzambe kokanisa ke vi na yo esuki wana te kokanisa te ke ndenge ozali lelo ndenge okozala lobi te nga mpe na bani kokanisa ndenge wana ke ndenge naza lelo lobi na kozala bongo te mais non ndenge nazalaki lo hier ndenge naza lelo te lobi dimanche na bani opesa bino exemple mwasi na ngai est-ce que akokai kokanisa ke un jour dans sa vie akokozala nete lelo oyo aza na Canada akutaki États-Unis akutaki poto est-ce que okanisa ke un jour akokotambola ndenge wana te mais azalaki kaka na kondima na Nzambe bi Nzambe na ngai sala ngai changer nga vie na ngai kende bien eza boye te yo mpe zala positif kolelalela te na mokili il faut toujours être positif yebeke ngai na okende liboso ngai na kozonga nsima te ngai na kopambolama ngai na kozwa mbongo ngai na kozala boye ngai na kozala boye il faut chaque fois otatolaka ngo na monoko na yo même Bible ezoloba ke la vie et l'amour est au pouvoir de qui? De la langue. La vie, c'est-à-dire que vie ya bien. Oyo ozo kotatola na monoko wana de yakone ekopesa mela yo. Soko ozo tanga malheur, okoya kolata malheur. Donc zala vraiment positif, très positif. Alors, il faut que liboso, il faut mécaniser que vie na yo eza ya lelo te, vie na yo okende liboso, il faut la confiance, la confiance en toi. Parce que si vous avez la confiance en toi, et là, comme vous avez malamu et que la pona exalté. Bon, et puis quand tu as passé na yote, et là comme vous avez passé na yote, quand tu as passé na yote, quand tu as le connaît nous quelqu'un n'a passé te, oh non, gai na famille na biso, ou est sala magate, dengenini, gai pena kozala boyete. Makamona okangu mingi. Na ibinde kumasi moko nazo zela Nzamba sunga yeti le la kubota to sala témoignage ande kumasi wana. Asali bambule bele na libala zo botate. Na bulingwa Nzambe to sambeli Nzamba sungi ato zolo bawa azana mukumba. To zo zela mukolo ko bota de vraiment to sala témoignage wana. Ozo mona ke de koyo na ibike bando solene avant. Abi papa na famille na biso zela kabongo. Na famille na biso babala kate. D'abord un. C'est pourquoi les rabali, comme tu vas nous sur le naïe, azu sangabi papa, na butwa lelo, na lali, na moni mututel. Azu sangabi, mais yo obali ndengenini. Obali, yo, okukai kobali te, obali ni wapi, obali ndengenini. Wana na ndoto. Parce que yo bise, ngana bise labi, bon na balate pour nani te, oka kobala te, obali ndengenini. Donc, kosa ba mabala mususu, ba famille mususu, moi c'est ako kobala te. Ngana bi, denga kobali wana, yeba ke Nzambe de mutu apeswe de balawana sikoyo bazo biseka na kaka mwasi wana batante kaka batatine na ndoto kaka mukolo mususu azolala azolota bazo bisaye balubi obali ubota kasi total omoni bakanga ki babala abali sikoyo ba déplacer bitunga bakomi sikoyo na kobota obali total kasobota asali bambule belé azozwa zemite sikoyo azuzem. Ça c'est Dieu. Alors, kolobate ke bon na famille na biso babala katenga na kobala te. Ya bali ndengeni. Yo pe kobala. Ko penser que parce qu'il y a kobala na famille biso babala kate ya bali.
abobotaka te ye aboti eloko oyo nasi nayebisi bino na katikati ya sala oyo ngai nazalaki toujours positif na liboto ya biso na clan oyo ya biso oyo yake ndenge kaka ezalaka oyo banani bandibu oyo banani bangala oyo banani batetela oyo banani bon na clan oyo ya biso ngai bomo na paster na bino ndenge na teli boye nazali moto ya liboso ya kozwa diplôme d'état bozomona yango vraiment kala wana diplôme d'état ebima bandaka deja soki 30 ans na tribu na biso bakanga libota mobimba bakanga baétude mobimba mutu moko bazaka ka biwelewele wo baswahilifone balobaka biwelewele bazoba soko tangi classe okoma nani mais ngai ndenge bomwene ngai boye na libota wana na tribu na biso ngai mutu alibosi ya kozwa diplôme d'état ndenge kaka bo siko bazotanga bato ba résultat bi ya diplôme d'état comme na ngai bimi je suis le premier vous avez une importance makambo na zoba ke famille ekangi bato nyonso surtout que na famille mutu akozwa ta diplôme d'état azate mais ngai nazwa na kombo na Yesu Christ le nazwi pe diplôme na longwe na côté université parce que nazali mutu aliboso akozwa diplôme d'état le na ko six université c'est que nazali mutu aliboso akozwa six université pour tout un clan il y a surtout combien de millions de personnes vous vous rendez compte c'est-à-dire que gana lubite ke bon na libota na biso baswaka diplôme d'état te ngape na kozwa te ngabe oyo bango eza bango ngai ezali ngai bango baza bango o ser na biso ye azala wana eza ser na yo so na yo eza yo te yo oza mosusu o frère na ngai wana frère na yo oza et pas na biso tozalaka mbongo te bango yo kozwa mbongo yo ko vivre bien et pas na biso ba voyager te yo ko voyager na kombo na Yesu Christ parce que ozali na EJC place mapamboli ekoyaka place nzamba kitaka yo okozwa vie na yo ezali ya bango te vie na yo ezali bango te omoni un homme ne peut donner que ce qu'il a nalobaka eloko et c'est vrai mutu akopesa kaka eloko oyo aza nango meme ndeko moko boya yembango bato mosusu soki bafetishe soki banani balakaka mabala bala na bango babalaka te balakaka mituka bango moko kasi yo kolaka eloko yo moko sa nango te eloko mutu nyonso to akopesa oyo aza nango yango ngai nazolobake ngai paster na bino en tant que votre père spirituel nalobi te ke bozwa oyo ya ngai nabi boleka ngai non seulement que bozwa mapamboli grâce oyo na ngai bozwa te bozwa yango me bobakisa mosusu ya bikolo ngai na eshue te nabi moke oyo eza bapesi ngai nazosepele nango ngai na bali j'ai la plus belle femme du monde Maman Evage, j'ai la plus belle femme du monde. D'abord, il y a Liboso. C'est que, si on gagne à Bali, vous pouvez dire que moi, si, balanayo. Vous pouvez dire que Bali, balanayo. Bon, bala, bon, Liboso. J'ai la plus belle femme du monde. Et puis, les Nabali. Après, Denga na Zaboué. Zambé a Pambulangai, na Botaban. Na bota mibali na bota basi na bota na mapasi na bota na mapasa mama Evage zawana tozana bango 8 5 garçons na 3 filles na ba mapasi mibali na kati bonzo pe bomuta pe mapasa bobeta pe belé Bomuta basi, bomuta mibali. Un homme ne peut donner que ce qu'il a. Yango nazo bonsoir yango na grâce na ngai nazo partager na bino. Pour vous allez pas na EJC. Nazo lo bango be na bi Zambe apambola ngai. Lelo yo même na ndenga musala na zali DG. Nana nga ko musala DG te. Mais parce que na zali DG, bino boleka kutu DG beaucoup ba ministre. Beaucoup ba ministre. Bonne stade ya DG. Bonne stade wana bokende liboso bozo ango. Na kotanga lisusu nini vraiment te donc eza ebele. Sikoyo ngai na za pasteur musala nzambe. Apesi ngai na église yo boye. Eza eloko te. Mais comment? Le loyo comment na
tous en a ba pasteur mosusu ils en a ba problème ebele au moment de la fin du mois ah papa biso tous en a nan to kisi bongo loyer te pona ko louer par exemple ça le polo boyo on a consommé tous les dimanches ça la soki 1200 1500 dollars chaque mois il faut futa ndenge wana mais biso ça va salir biso grâce l'église de biso mongo to futa ka te ezali sengote ah bonsoir pe wandaku bonsoir zamba pambola bino ya solo vraiment zamba pambola bino ebele bonsoir bosomba ba mapango pe bosomba parce que zamba zali a couper sa bino ngo nous avons ce Dieu là c'est pourquoi quand nous allons confier en bino na dit que biso batu tozali ensemble na JC bo décourager te vous êtes déjà batu minene je vous l'ai dit de façon sincère vous êtes batu minene na yambaka bandeko moko na yambaki pe dimanche to sambala kenewa ayibisinga makambo na yebo kitoko mingi alubi ba bénédiction asozwa alubi ah papa vraiment uzana ensemble papa tali vina retale ndenge bongi papa tali ndenge bande ko mona boy papa tali alors de quoi na azo bisangai samedi oyo dena yambaka samedi azo bisanga papa alubi il y a une semaine alali azo lot alors aloti bon yemoko akosala mukolo akolinga kosala témoignage wana mais dans témoignage c'est ça d'autres abisinga abi alota kanga mingi alubi il y a une semaine alali azolot nini abi papa na mimuni na ravin webi ravin libulu moko azalaki na se ya ravin wana soko na ravin wana tala ravin otaliboye donc dès na yibise na bimi wana ezalaki prison satanique dès batu batiaka batu na prison wana alors là azalaki na ravin wana ta moko boye soko amoni ndeke hein place azalaki na ravin wana amoni soko ndeke moko boye ayi le ndeke moko amunene na mapapu boye soko yalbi papa le nazo mona ndeke wana ndeke azo sala mapapu boye mais elongi na yo abi oh mais wana papa wasi soko na kati ya ravin wana bi mais wana papa atali ndeke ko ndeke mana mapapu ezo sala boye mais sikoyo elongi nanga donc ngaiko ndeke wana sikoyo na kati ya wana sikoyo na ekobisa corde singa na jusqu'au singa na bwakeli ye sikoyo le singa ne ko place ezali sikoyo na bibo jusqu'au singa wana banda komata sikoyo singa papa suki na komata ndenge nini nani na kozoka na mboka habité simba kaka sala lizita okota la kati sikoyo ayeko zo singa wana na ndoto papa wana zo bisanga usamdia jusqu'au ya sali lizita sikoyo le ra sali lizita ayiko kokota na kati wana na lizita wana sikoyo na bande ko benda ye na bendi etik sikoyo le na zo bende wana alors sikoyo alingi sikoyo abima na kati ya rave wana batu mosusu bandoki ya famille na bango bakomi sikoyo kobwakelanga mabanga pour que ya akweya kobwakelanga mabanga ko déranger ngai place nga nazali mais nga kutu ezosima nga kutu te sikoyo na matisi titi abimisi sikoyo na place wana sikoyo na zue na singane wana na blogole singa na chie pembeni na biso na bibo voilà na bimisio et puis na kei sima asutuki na ponga comme papa mais ali délivrance pourquoi monene ozalaki na prison satanique parce que tout est spirituel dès au moment wana déjà ozalaki na prison sikoyo des zambe abimisio na prison satanique kolobateke zalaki ngai zambe azwaki lungi ya basali na ye donc moni zambe ye parce que ozali mwana IJC dengo sambe la ka wondimeli zambe nda abimisio nde wondenga wana nde sikoyo azusanga papa banda mukolo wana te papa te na okende boye marché na zui na okende boye mbongo na zui na kende boye na zui na kende boye mabi papa vraiment yango wana lelo na ye posimbiso nano okapena no solo ya biloko nga na zui sambiao ngabi ya solo ndeko abito papa abi we zarien simba nanu ngabi pesa nanu na chewa. C'est pourquoi nous avons dit pamboula, mais ceux qui vont pamboula minga paye na pamboula mi. Les aboyés, na moni matin ango siligaga, vraiment il est guidé biso. Nazaki na isengo. Omunga en tant que pasteur, ceux qui nazo mona bana nangai, bazo pamboula mandengwana, bazo bika bongo. Gai za isengo, nazo tam ko tumula kaka mabongo likolo ko kumisanzambe, ko banzambe merci. Ba oyo pesinga ye bazo pamboula. Bo ya maladi bazobika
Boyo bazolinga mbongo bazozwa. Boyo bazolinga misala bazozwa. Boyo bazolinga eloko bazozwa. Ngape na tembo la maboko likolo nazokrisa nzambe. Nzambe wana nzambe yangai wana azala pesa na bino. Amen. Ako continuer ko sukisa kolobake. Soki ozeli na faveur ya nzambe, yeba ko ozeli na faveur ya batu nyoso ya mokili. Nzambe de mutu akele batu nyoso tu. Mais yo, c'est comme la parole de Dieu dit, ayez d'abord le royaume des cieux et biloko nyoso tu, ça vous sera donné par-dessus. Yo kolinga où est la terre? Eloko ya mokili. Eloko oyo nzambe mutu apesi yango. Yo wele ke pa ya nzambe. Zala communion na nzambe. Po soko zali na nzambe, biloko nyoso ya mokili. Yo. Parce que c'est Dieu qui a tout. Donc, ayez d'abord le royaume des cieux et le tout vous sera donné par surcroît. Alors, notre détermination à nous attacher à Dieu va toujours amener à l'élévation. C'est-à-dire que ce que vous avez attaché à Nzambe, il n'y a pas que vous allez l'élever. Vine écouter calendrier mon côté. Vine écomata, parce que Dieu azali nzambe oyo amatisaka soki nzambe amatisi mutu oyo akokwabesa azali te soki mpe nzambe akitisi mutu oyo akokitisa ye azali te. Alors à quelque chose parfois malheur est bon. Bokomona par exemple soki nazwi ka Mardoché azalaki esclave so condition na esclave nde eseli ke balongola ye place azalaki na Jérusalem bakadene na Babylone parce que bazoba ke tout concourt à ce qui aime Dieu. Parce que Mardoché, parce que moi wana Esther, azalaki kolanda nzambe. Dans une déportation ezali lokola boy. Donc tolobake biso wa tolongwe to gagner Brazzaville na bitumba. Na kala ezali boy so to gagner Brazzaville. To beti basoda na bango, to kozona population na bango nyoso to yena bango awa. Siko lesko tozi ba population na bango to yena bango awa. Na katikati wana lesko yo Esther pa yaki na Mardoché. Ba yaki siko na Congo, mais baziki batu ya Brazzaville. To gagner bango population nyoso to yena bango awa. Siko le to komenda bango awa, mokozi ya awa abengani mwasi na ye. Siko ifwa lokabale mwasi mususu, babengani vachi. Siko na kuruka kuza mwasi mususu wana de Esther oya utaki Brazzaville ayiko koma siko yo reine ya roi awa na Congo. Bozo comprendre makambo. Et c'est ce qui s'est passé. Alors, vous avez que condition de malheur wana et qu'on produire le bonheur et qu'on comment moi c'est roi. Donc à quelque chose parfois malheur est bon, mais il faut c'est la kaka na Nzambe. Amen. Na kanisi il fait déjà 18h na lekisi heure. Donc to sukisi l'essentiel où il fallait toter na Esther pour na ko kanisa ko lobaki non. Esther a bénéficié de la grâce de Dieu. Bisogno se tupe to bénéficier de la grâce wana. Mais lo qu'il faut ça là pour tous ensemble. Cause la ensemble, cause la peine détermination, cause la peine stratégie. Bilo konyo surtout wana zo sala ke, so cause na nzambe okaneli boso, okwe chouete. En tout cas, boy ba une chose elo ko na lobakango, nzambe azali. Dieu existe. Zambo ya lola wo to lobakwana, ngai parfois na ensemble pas parfois, tous les jours na ensemble la na butu comme ensemble toutes les nuits. Na mona nzambe na mona kete ke bato bali boketu mona kanzambe te ngana mona kanzambe na biteke na mona kanzambe physiquement na mona kenda ba œuvre na sengi nzambe loko moko nzambe pesi ngango na moni ete na moni parce que na moni loko na senga ki j'ai eu ça. Je n'ai pas besoin de voir Dieu kaka boy disait yo a telemi na moni matama na misu na tout ça soko moni matama ne o moni zoto na yo o moni na suki na yo simende ko sala loni yo za da besoin nzambe apeso loko boy to vivre so siko ya ta na moni yote na moni musuki ya nzambe te mutu na ete na binzambe pambula ngai pesa ngai $10,000 nzambe apesa occasion mo boye babenga quelque part na kena $10,000 na ko ke utie pas nzambe. Je n'ai pas besoin de voir Dieu na ke o mona nzambe ozo eloko te na ke o moni nzambe te mais osu eloko. Qu'est-ce qui est plus important? Ozo eloko. C'est pourquoi nzambe azali bondima ke nzambe azali bo sambo takana foi ke nzambe azali nzambe na ngai azala nzambe na bino. Tokotelema, pour nous ça juste deux intentions à prière. Pour ça la deux intentions à prière. L'intention à la biso à prière, tout ça qu'on va voir.
Zambe oyo vraiment Zambo toti côté ya oyo. Zambo ya bimisi Esther na souffrance azalaki nango na situation ya esclave azalaki nango. Zambo ya matisier kolonga na plancher c'est-à-dire le point le plus bas, esclave c'est-à-dire que ozali mutu ya semingi. Bayo komadiso likolo mingo komi reine. Zambe wana azala zambe na yo. Zambe wana alongola yo place yo zalelo. Akumiso na sommet. Yebisa ke zambe makambo oseli pona Esther asala pona yo. Ezala mobali ezala mwasi. Loba ke zambe na loda. Oyo oseli pona Esther sala pe pona ngai. Okope ko bagisolo bike oyo pasteur oyo azali notre papa spirituel. Makambo pasteur uti ko loba wa nzambe na moni yango eza malamu. Nzambe na ngai oyo oseli pona pasteur na kapuku sala pe pona ngai. Ah? Eza pe mabete. Amwe kana zala mobolo ko tanga ko munanga te. Beso nga naza mobola naza mutu mobo visa mabe. Loba kaka oyo oseli pona Esther sala pe na ngai. Mais soki o moni ke no vie ya papa kapuku eza pe okoko aspirer okoko loba exemple oyo seli pona papa kapuku salangai ya ye olekisa pe donc apesi oyo apesi ngai ngana zana bana 8 yo ko senga 20 il n'y a pas de problème moi ça va bien parce que ce que le but que bon apesi 8 peut-être yo a besoin de 14. Hein? Donc le bon exemple pesanga au pesi pasteur kapugo au bakiselanga na 6 comme ça na comme 14. Amen. To sambela yebisa ke nzambe oya seli pona Esther asala pe pona yo. To sambeli na komona Yesu Kristo.
Amen. Ce que tu as la prière moko individuelle personnelle, osana le kabozo senga zambe asale la yo, gonge pesa mili pona yo pendant 3 4 minutes 5 minutes, senge pa zambe, loba na zambe, olingini ni zamba sale la wenini. Peut-être que vous attendez que zambe le susute, ta yangoyo, osana kati zambe zambe, zamba zalia azoyo kayo, lobela ye, olingini ni zamba sale la yo. To sambe na kombo na Yesu Kristo. Oh Jésus. Hey, Jésus.
nzambe na biso apambola bino bokovanda. Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras.